Enveloppe oyo nakosomba kala ebongi. Nzambe ya lola topesi yo merci papa po ete yo ozali malamu nkolo topesi yo merci po ete yo ozali kobatela biso tango nyonso papa kobanda mbotama na biso na tomoni likambo oyo te kasi na tango yo okaniseli ba bana na biso na mikili na poto bakaniseli biso yango wana ngai nasengi napesi bango na se na loboko na yo. Personnalité. Mbote na bandi nyonso ya Personnalité TV esika ezwami bino namoni deja hein, comme nayebisa bino que TV ezala nango bilili te eh, TV ezala radio te TV ezalaka bilili bomoni nga lelo lisusu nazongi na presse lokali bino mo bomona bilili deja bomoni deja que eh, bwatu epusa deja Dolly Akambi alinga kota deja na bwatu bato batalaki emission na biso tosalaki mikolo esi koleka bomonaki ba mama nde balobaki ba papa bapeselaki eh, bato ya mitema malamu bato balingaka kosunga bato bato oyo vraiment Nzambe atia bango likabo ya kosunga bato ba raisonner ba mama heure batali emission bamoni papa 83 ans azosala bilanga bamoni mama 1954 azosala bilanga batali vraiment que ba papa na ba mama ya Kinshasa bazo souffrir bato ya mitema malamu ndeti uh, MBC bazabakana motema mon general John Kimbabu tomoni mama Doris Lema la personnalité uh, fumu na gaz basi ya mitema malamu bakoka omona moto a souffrir te batindi quelque chose mpo ba aider ba papa bomonaki que ba mama balelaki que uh, ezosenga bakisi bamela bakisi bazokwea na mai oyo ya salite Hein, mwa eloko moko boye ekosunga bango bakosomba kisi ba mama batalaki batalaki mwa to ba mingi mingi eza te parce que TV ezala nango radio te mokolo TV ekoma radio topasola camera vraiment ingénieur meti napesi merci vraiment na bato nyonso bozolanda commentaire ya kosala eza te eloko batindi na bato nyonso balandaki émission bato nyonso basimbamaki batindi quelque chose yango nde bomoni lelo susu tosali descente pour la deuxième fois Awa na presse lokali pona koya ko remettre biloko oyo nionso bato balandaki emission oyo basungi hein ekweyaki na maboko ya malamu ya mama Doris Lema la personnalite nalobaki ke oyo nionso aza na posa ya kosunga oyo nionso aza na posa ya kotinda quelque chose bobanga na bino te awa transparence ezalaka awa vraiment tokomisaka eloko ti na destination na la personnalite TV bokomona Colis ya eloko ya mutu moko na moko tokopesa bango kaka lolenge bato basengi topesa bango. Bobangaka na bino te kosunga à travers la personnalite TV. Soki ekomi na maboko ya mama Doris Lema, nga mwana na ye naza awa, ekokoma nango. Bo s'abonner massivement na la personnalite TV. Mama eh, ande makambo place yango ebandaka. Navanda, nakovanda mopanzi. Panzi nde mabe. Oh, papa atielenge. Ebonga mama na nakokende yango te nazonga. Hein? Mère. Personnalité TV bozomona nga déjà en mode pirogue hein kaka nde nayebisa bino ke bokorate lo monte ya Personnalité TV eh, bakoli ya bato nyonso batindaki bato nyonso batalaki émission bato nyonso batalaki émission Basimbamaki basungi papa na ba maman nionso balobaki wana bayoki vraiment pasi komona na ba age wana batu ya ba age oyo avance wana bazosala bilanga bazosunga libota bazolesa batu yango vraiment toye ko remettre bango ba enveloppe na bango hein namoni wana Diva Westwood Diva Westwood balobi mwasi ya mbongo vraiment kuna London City nabosani pe te namoni lisusu hein Namoni lisusu boza ebele vraiment na bundes namoni Zanotti Nteka toza toujours kaka mode pirogue rdc artiste bozomona vraiment matembele ya bio matembele ya bio balobi awa vraiment soso na posa kolia matembele ya propre matembele ya kitoko bana poto naye olakisa bino vraiment bisika oyo vraiment ya kosomba matembele na moins cher en plus pe bomona nde mama azozwa yango vraiment azobongisa yango vraiment po bolia yango vraiment bien matembele vert penza Ezo sala bien tozo pusana kaka muke muke toza kaka na kati ya pirogue hein tomoni vraiment chaque attaque babi aigle blanc hein kala mingi te ba anniversaire babi ba fetaka kaka vie na nga kuna na Paname babi aigle blanc kala mingi te ba anniversaire ba fetaka kaka tozo continuer kaka kokende na pirogue lelo vraiment bomoni que Dolly Akambi azui maitrise nazui nanga maitrise parce que balukeli nga ebonga na vandi Eustache Nteke le nationaliste kuna London City bomona nga kaka hein monde akeba keba tozopusana deja epa papa tozokende kaka toza na pirogue hein, bo s'abonner massivement oyo nyonso pe akozala na posa kosunga lisusu numero ya mama Doris eza wana soki otindi quelque chose ekokoma nango. Eza nango te ke oyo bakomela na Personnalite TV bamelaka te, soki moto asungi moto ekomaka nango boye omona vraiment. Nayebisaka bino ke TV eza radio te, TV eza bilili, tozo koba malembe malembe ti place oyo nakoki remettre ba enveloppe epa bato oyo eh, baza na, na bato oyo batindeli bango, bato oyo batindeli bango. Bo s'abonner massivement, tozo kende kaka. Merci na moto azo kumba biso parce que azo kumba biso bien. Merci na ingénieur Meti, ingénieur Meti Ntima oyo azo zwa image ya propre. Botaka paysage oyo ya bien makasi boye, paysage oyo ya bien makasi RDC. RDC eloko ya makasi taka nde mabele ezobotisa bilanga, ezobotisa biloko ya kimia na kimia nyonso. Tozolia ba dongo dongo, tozolia ba ndunda. Lelo vraiment tokozonga vraiment plein, tokema bo pamba mais tozonga vraiment na biloko ebele. Julie Otokola Matembe olinga yango babi mama sociale na kati ya Paname vraiment namoni Fola Manzambi etoile ya mboka kuna na Paname ba mbote ebele. Toza toujours en mode pirogue, toke kaka malembe malembe ti tokoma epai ya papa to remettre ye enveloppe na ye. Bisa bino tozokende malembe malembe ti tokokoma. Bomoni nga dejà nakomi pembeni ya papa. Papa tokuti en pleine musala azo bongisa bwatu. Bino moko balandi nyonso ya Personnalite TV bokomona que papa akozwa eloko na ye botindeli ye hein. Po TV eza yango radio te, TV eza bilili MBC baza bakana motema mon general John Kimbabu mama moko bien hein, mama moko motema oyo esalaka bien vraiment mama. Bonjour mama, bonjour boni? Ok mama Juniel naopusana. Ah, bomoni deja mama Julienne oyo azoningisa poto babi poto eza okweya. Mama Julienne apesa makambo, omoni deja ye wana kuna mosika nje metis bendelanga vraiment mama Julienne ye wana azoloba deja MBC baza bakana mama Julienne ye wana. Ah, Giva Madiva Westwood mama Julienne ye wana abeti vraiment gondo, aza vraiment mode boulot. Bonjour mama. Eh mama pe yeyo. Mama Odette pe yeyo, nayebisa bino bango nyonso baza wana. Ok, merci. Tozoya malembe malembe mama Odette nazoya wana deja colis na yo eza epa na nga. Eh, babi opesaki makambo il faut ozwa makambo. Eh, bato ya mitema malamu batala bino na ba diaspora bakaniseli bino. Tozopusana kaka, tozopusana, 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 tozo visiter avant topesa bango ba enveloppe, tozobeta na tour po fo bwatu eluka place oyo tokotelema po to devoir bango biloko na bango. To bomoni vraiment kaka na mayi oyo balobi Congo RDC eloko ya makasi, bozomona vraiment pembeni kaka awa oloni bilanga na yo pe soki olinga osala peche okokanga ba mbisi ya minene. Omoni vraiment mbiso mbiso vraiment so batie vraiment tomate ya mbuma mama Doris Lema ozomona biloko ngai nazomona vraiment mbisi ya fresh mbisi ya fresh babi ah tozo consommer na biso bio ah na lokali bomoni vraiment Jires akangi mbisi batia ndeni batia lisapi boye eh bomona oh comment on dit Bomona vraiment mpiki ya munene bana poto ba diaspora MBC baza bakana bozomona bino moko commentaire osala eza te nayebisa bino ke TV eza radio te TV eza bilili bakangi kaka mbisi oyo na mayi oyo bozomona ngai na tous les temps nazala toujours en mode pirogue bomoni moto apesha yango ye wana kuna wapi yango babomela yango ok nzete wana bozomona wana kaka nde bazobomela yango babi RDC etonda kinta etonda bato ya bwanya mpe ya mayele bozomona kaka eloko ya kosala eza te sikoyo papa na ngai papa Jires oteka yango boye combien opesa biso kado eh, ya kado eza mama boye koteka combien bon nako bon naza mingi ya koloba te nde eza boye bakobanda yango na 30 000 mpe mwa 25 000 moto akozwa na ye mbongo. Eh, bobeti yango kaka ah, ozwi na yango kaka ofele oteki yango bongo eh, eh, Jésus eh, eh, eh. 30 000 ozwi eza kaka neti 15 dollars si je me trompe pas 15 dollars ozwi mbisa fraîche boye babi eh, ah, tozo consommer toujours bio na bio bio na bio bozomona eloko oyo nde esalaka ke bapeshe basalaka ndeni mpo okanga mbisi na eloko oyo eh, omona okuti mbisi na kati Akangami akufa mbala moko. Ok, eloko yango babenga yango nini? Mosiki. Mosiki. Musiki. Eh, musiki to tolotolo bana poto babi awa. Mosiki ezokanga ba mbisi ya minene boye bomona TV ezala nango radio te mosiki ebomi mbisi ya boye vraiment bomoni pe Congo ya sikoyo mama alekaki nango na bwatu toujours kaka na mosiki lelo eza lelo toujours kaka na personnalité TV nulle part ailleurs bozomona ba mbisi Oyo nde cadeau? Ma Doris Lema biso tozolia eh? biso tozolia Eustache Seke papa ko expliquer Eh, soki mbisi ezotambola na mai tomoni yango tobeti yango boye ekoti ntango ezokota mbisi ekufi apres tobimisi mbisi totie na kati ya cantine ou bien na kati ya sani ah. Nde ndenge tobomelaka ba mbisi oyo na kati ya mayi. Comme ça e consideraka que bokangaka mbisi oyo etondi ata cantine oyo po na moni dejà mosusu boteki. Awa kutu eza muke, awa kutu eza misatu eloko moko eza na kati te, ezalaka ebele po mama wana asi ake na, na bassin wana, soki bassin wana ezalaki awa bolinga bomona quantite ya mbisi ndenge ezalaka awa tokangaka, wana kutu ya muke, tokangaka ebele, ebele, ebele. Ok papa sikoyo awa yo osalaka kaka makambo ya kokanga ba mbisi soki sikoyo bato bazolanda biso euh, ba diaspora oyo bazolinga ko investir na mboka baza ebele mpenza baotala biso na Suisse na France na Allemagne baza ebele ba Finlande oyo baza vraiment abonné na personnalité TV baza na posa ya kosala euh, ba étang ba mbisi est ce que kosimba mpo tomoni mingi mingi bilanga est ce que ba étang ba mbisi eza Bon beta yango oyo kaka oyo ozo mona oyo na ba nzela ba mayi oyo beta nde yango oyo ba place tokangela ba mbisi na ba mayi oyo ba mayi oyo bozo mona na ba canal oyo nde ba place tokangelaka mbisi wana eza mayi moko eza profondeur mbisi ezala na kati ebele oyo ewutaka fleuve ekotaka boye ti kote biso tosala ba bilanga. Mayi oyo oyo tozo mona eza nde ba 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 mayi ya fleuve nde ebima boye? We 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 mayi ya fleuve penza ewuti na fleuve akoti ti aye kobima kotoyo nde yango tosala bilanga tosala pe peche na biso na kati nango. Soki moto aza na posa kosomba ba etang oyo Eza ya mutu to eza kaka ndenge kaka esalaka nde toleka na ba bwatu awa to soki mutu alobi natali emission à travers la personnalite TV naza na posa kosomba ba etang batu ebele bazolanda biso na poto namoni vraiment papa Bazin na France eh yo olingaka peche mingi olobaki Dolly akambi biso na ye obetisa nga tour na lokali tala dejà mbisi bakangi eh pona abetisa yo tour balobi soki olingi osomba etang alingi asomba etang papa Bazin osala ndeni. Bon wana il faut akuta na papa na papa doyen na biso aza kuna Ye wana kuna na nzete na ye na ekoti na ye ya mwindu kuna azo tambola cote ya boite oyo mususu to bimisa libanda wana il faut kokutana na ye bosololi na ye ye nde mutu akopesa position ya kosomba esika ya kosala etang. Ok merci vraiment Christian Bokwala eh, l'homme prudent kuna na Paris balobi eh, bilei na bino ya bangala yango oyo veut dire que Awa mwa liboke esalaka mwa bien babi Christian Bokwala un bon sejour à Paris tellement confinement ekangaki yo na Kin ozongi o rate na yo mbisi ya etaka bilenga Kin yango oyo tozolia kaka nulle part ailleurs toujours na la personnalité TV papa oko se présenter kombo na yo mpe numero na yo na bato batali mpo moto mosusu akosomba etant ayoki que moto bongo alandelaka ye mpona abokola bambisi esengaka kotiaka biloko to kaka juste kaka nde eza kaka boye naturel. Eza kaka boye naturel naturel ndenge ozo mona ngo kaka boye eza mbisi ezoya yango moko ewuta fleuve kuna ezoya ti eye kobima kotoyo. Est ce que soki moto azui asombi etang awa awa mayi e debordaka te soki ndeti moto asombi etang na ye ata mayi e deborde akozala na ye bien to eya ko complique te? Bon mbisi ekozala ebele mais mayi ekoleka niveau ya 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 etang tangu mayi ekokende à partir ya 11 mois 12 mois tangu mayi ekokende mbisi wana ekotaki na kati etang etikali ya libela. Asali ba fer veut dire que okosala fer o peche kaka veut dire otindi kuna na kati ya mikili balobi consommons bio tosunga yango wana ba mbisi mosusu ezoningana na kati ya mayi ingenieur Mbeti omoni Na SM no TV eza radio te kaka nde tozo loba lisolo ya ba mbisi mbisi pe aza na matoyi ayoki aningani eza vraiment euh, nulle part ailleurs ba image ya boye toujours na personnalité TV papa euh, na bosana kotuna yo kombo pesa kombo na bana poto nyonso baolanda yo pe numero ya telefone na yo bako contacter yo. Ngai kombo na nga Bebe Lubiene Navanda na avenue Mbankanda numero 38 bis. Kaka na Petro Congo. Petro Congo kaka awa. Eh, numero ya telephone na nga ezali 090 41 77 824. Donc plus 243 90 41 77 824. Ok merci papa papa bomoni vraiment papa ye nde akangai biso bambisi oyo bambisi oyo vraiment epesa deja appétit babi mama Doris biso tozolia biso tozolia bayambi biso na bambisi nazongisa ono na kanti mpo naza na makambo ebele ya kosala bomoni ya bino moko deja Kongo ya sika deja ekendaki kuna biso deja ya biso yango bayambi biso vraiment moyen ya kotinda ya bino ezali mposa okaba eza me ah Na minute oyo biso nde tozolia bo s'abonner kaka massivement na la personnalite TV boko rate news ata moko te toye kaka kosala mosala na biso ndenge tosalaka kaka toye pe kozongisela ba papa ba enveloppe na bango kaka ndenge botindi balobi awa na personnalite TV balia eloko ya mutu te soki oza vraiment na posa ya kosunga ekokoma na destination ya mutu otindeli bomoni mama Julienne bomoni mama Eh, mama kombo ekimi nga lisusu mama Odette pe ye wana tomonaki ye mokolo wana na mokala mosusu mama Odette to comprendre te soki matembe na ye azotya yango nini mama Odette otya nini yango na ba matembe tomona kokata eh, oh, mapinga pe ye wana amemaki biso mokolo wana na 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 nani na na bwatu babi moto amemaki biso na bwatu mpo bozwa bilili ya bien après okosala ndeni nde nabwaki boye Soki evimbi awa na planir yango tango na planir tozui ba bandunda oyo ba jeune plante oyo. Papa pusa mwa pembe po bato bazolanda biso eh, ba comprendre explication ndenge obwaki boye osala nini. Somo demonstration. Moni ya bebe azui deja pointe ba jeune plante. Eh? Ah, ndenge natie boye soki nasilisi na planir yango natie yango boye na maboko kaka na maboko après nazwi bapointe oyo nabandi koplante yango nabandi koplante yango Tii ntango ekokola, ekomi ya kotonda awa ya kokola, tozwi tolongoli yango, ya koteka toteki, ya kolia tolie. Ah, ndenge Lisusu eloko mosusu te apart kaka eh, fumier oyo bozwi na sa mai. Kaka fumier oyo tozwi na kati ya mai, ndenge bomoni nga na kati ya mai boye, nakomi boye. Ya bebe adini vraiment na kati ya mai, nulle part ailleurs. Mosala nde yango oyo. Yango oyo ezotangisa biso bana ba classe, bana bazokende ba, ba place nyonso bakokende kaka na mosala. Ba poto kaka misalo. Mosala oyo mosusu eza te. Mosala kaka yango oyo. Oyo bozomona oyo nazosala oyo. Ndenge nazotia boye. Sikoyo po pointe oyo ekola combien de semaines? Bon, après deux semaines Ale awa nionso etondi ale ba oyo baza na besoin ya kosomba baye basombi bake kotekela su batu mususu kote batekaka biso nde toza ba fournisseur to fournir po batu mususu bazua bakende koteka ba misusu balia. Eh ya bebe question moko eyeli nga na mutu ya bebe nde odindi na mayi oyo soki obimi esala yo mukusa te osalaka nde nini soki obimi na mayi oyo. Soki na bimi na mayi oyo esala mukusa te eloko moko te soki esala mukusa mbele tosala misala oyo te. Mais tosala mosala oyo te. Kaka ndenge nazo bima awa, na pangusi mayi na nga awa, na komi na ndaku na sokoli mayi ya bien, nazui savon na nga na pakoli, mafuta na nga na pakoli, esili. Ok, Elamba na nga propre, na bimi na ke tambola. Message nini ozo o lancer na bana poto bazo linga ba investir na bilanga, bazo banga, bazo luka que ba somba pe mabele na bango wana na lokali, oko yebisa bango courage, encouragement nini oko yebisa bango ba banga te, ba lona na bango awa, awa miyibi bazalaka te, soki mutu a investir aloni mwa bilanga na ye, ayebi que nazo zala mukala na nga etonda, akoma lobi oh ayaki boye kobuka boye, mukala eza lisusu te, oyo ba kuluna miyibi bakotaki. Mutu moko te akotaka, biso moko tomona bango na ndaku wana, ndaku na biso eza na ngomba, mutu nionso oyo aza mupaya akoti kotoyo tokoyeba wana mupaya asalaka musala awa te, tango tozomona ye tozui ba bwatu na biso oyo tokoti tolandi ye tokangi ye. Moyibi eza te eh. Moyibi eza te, moyibi eza te, tosala misala na biso ata jour moko te tolela moyibi ayiba biso. Ok merci batu nionso bana poto nionso bolingi bo investir na bilanga ba nionso balingi basomba mikala na bango awa na kati ya lokali bobanga na bino te awa babi miyibi baza te eh. Miyibi baza te babi soki omeki babi mapinga ye wana Giresse eh papa Giresse aza soldat mais ye pe akota na ye kaka na makambo ya bilanga oyo oyo akomeka koyiba akokuta na mapinga na nzela na ye vraiment Se presenter kombo na yo na nani balandi nionso ya personnalite TV oyo bazolanda biso. Nicole. Mama, mama Nicole. Okay, mama Nicole osali combien des années na na musala oyo ya bilanga? Nasali ba 6 ans. 6 ans. Osali 6 ans, 6 ans musala ya bilanga. Uh, mama Nicole osali da 6 ans ya bilanga oyo difficulté nini bozokutana nango awa na mokali mpo olebisa ba oyo nyonso bazolanda biso? Toza na ba botte te ta ndenge tozo tambola ba botte eza te ba kongo eza te ba arrosoir eza te biloko ba biloko ya ventilateur kozua potopoto na mayi eza te tozo sala musala na pasi eh kaka na bolingo kaka obondeli ba papa lokola bazo sala bo basaleli yo tozo sala musala na pasi po bisaleli eza te yango tozo sala ta na ba age na biso moyen ya kofanda na mboka eza te soki ofandi na mboka okolia nini? Il faut oya ko debrouiller oluka mua ndunda ya kolia oluka mua eloko ya kolia allez obikeli wana. Ba materiel ya ndenge nini bozolinga po bato bazotala biso ba diaspora mosusu deja basepelaki que balingi ba investir awa na lokali baotuna esengaka nini po basala bilanga awa ndenge papa azozwa potopoto awa nde tomoni awa tomoni azwi eloko ya ventilateur sikoyo eloko oyo esengeli vraiment asalela yango eza nini? Mbeli lichette nanu Botte nanu ya ya pona kolata lichette bon arrosoir eza te eh, rateau rateau wapi rateau oyo biso tosalela nango jires eh ba rateau ya kobenda matiti na mai po otia na kati ya mikala il faut ezala biloko wana fabriquer pona moi nzete ya bambu eh oyo to fabriquer biso moko tozotia ba nzete ya bambu arrosoir yango wana tosalaka nango Il faut ozala na biloko wana po osala musala. Arrosoir yango oyo tosalaka nango. Na ya plastique pe ezali ya plastique pe ezali oyo ya manzanza biso tozo fabriquer yango oyo oyo tosalaka musala na yango. Bana poto bomoni ba mama bazolela vraiment nde bazosala bilanga bomoni makolo ya ba mama ezobeba esenga ya moko balata botte ya moko bazala na arrosoir bazala ba Nani kombo nango nini ekimi nga lisusu rateau biloko ezo senga vraiment bazala nango wana ba machette eloko ba bimisa potopoto wana basala eloko ya ventilateur sikoyo ya normal nango ya bilanga ba benga yango nini kaka ventilateur hein ok ba bato bayebi makambo ya bilanga vraiment bango nde bakoyeba mpo nga vraiment kombo eza ekimi nga euh, mama sikoyo est ce que vraiment mosala bilanga oyo esungaka okolisa bana est ce que Bana ba se retrouvaka na ndaku. Mosala bilanga oyo penza ya solo esungaka ngai. Na tia mimbongo nionso tout nateka fufu nateka nini namonaka resultat moko te. Banda nakota na bilanga namoni bana bazolia bien, nazui mua ndunda na ngai, nazui mua pondu na ngai, nazui mua eloko bana balie batoni. Kasi mimbongo mosusu oyo nakotaki mama nadindaka kaka mbongo ekufaka kaka. Ata nakoti likelema mbongo emonanaka te, nake nateki mombongo yango na Ekweyi. Nakei nateki mombongo yango ekweyi. Kasi banda nakota bilanga, ah, nakweyaka lisusu na mimbongo wana te. Soki nalinga kweya, nateki mwa ndunda na ngai, na forcer na mwa mombongo na ngai ya ndako, mwa mombongo na ngai ya mampa. Est-ce que ndenge osalaka bilanga boye maman, o former mwana na yo ata moko na bilanga? Heure heure oyaka parce que ba bi ba maman batikelaka biso kaka oyo bazala nango. Est ce que ndenge oyaka musala bilanga oyo oyo ezo lesa libota na bana na yo nioso oboti oboti combien de enfants? Naboti six bana moko akenda kosala na ye mua na bilanga na ye kote oyo kuna kasi ba mosusu wana bayaka te. Mais l'essentiel de former moko. Eh l'essentiel bayebi bayebi ndenge nini basalaka bilanga eh bayebi. Merci maman message nini o lancer na ba diaspora nionso bazo tala biso kasi. Nasepeli na ndenge batindi bino tose mbala liboso namoni bato baye ko filmer biso baye na kati ya bilanga na biso toyokaka kaka bazalaki boye bazalaki boye epai na biso awa bakomaka te lokola bokomi lelo awa en tout cas totondi na esengo eh, ya komona bino na esika oyo babosana biso te bakanisa biso bandeko na bamama na bango batika awa ndenge toza ko souffrir bakanisa biso babosana biso te tosepeli mingi opesa bango mbote mpenza tosepeli. Bana poto bozo mona bino moko bomoni dejà papa bomonaki dejà papa 83 ans oyo bino moko bosepelaki na ye mama Julienne pe mama Petroni hein bazo pusana dejà bazo pusana bazo pusana dejà pembeni na biso hein po to remettre bango ba enveloppe na bino oyo. Botindeli bango, nayebisaki bino que oyo nionso botindi, bopesaki mama Doris, oyo nionso ayebi a contribuaki, ayeba que ezokoma nango parce que biso awa tokomisaka eloko ya mutu nionso batindelaka ye, toliaka eloko ya mutu te. Merci na bino nionso parce que bozalaki sensible na emission wana ndenge ekotaki, ndenge botalaki emission wana bosimbamaki, mitema etutanaki, bato ya mitema malamu bosungi bango vraiment. Hein, topesi bino merci parce que epesami na mutu nyonso te ke atali eloko asunga vraiment bomoda papa atelemi wana. Maman Julienne bonjour. Ma Petroni bonjour. Oh bonjour papa na opusana na ozela bwatu nga pe na ozela bwatu ezoya na ngambu na nga po nakoma epa na bango. Se bino ke toye vraiment ko remettre ba enveloppe na bino kaka ndenge bopesaki na mama Doris Lema la personnalité fumu na gaz pe tosengi merci na mutu nyonso a contribuaki pona kokanisela papa euh, papa quelque chose kokanisela papa Kinzanza quelque chose komona ye na 83 ans euh, ndenge abandaki kosala bilanga etouche vraiment Batu oyo batalaki emission bazalaki vraiment touche, bazalaki sensible, bakaniseli papa, bakaniseli mama, mama Odette pe oyo a expliquer biso makambo ya bilanga. Bomoni nayebisa bino ke TV eza radio te, botala bilongi, bomoni ba papa Kinzanza yeyo, mama Odette yeyo, bomoni pe lisusu mama Julienne yeyo. Tobanda maloba na papa, papa nde akoloba liloba na ye, naopesa ye pe eloko na ye. Bomona nde sac à dos ya kambi ezofungwama mpo napesa papa eloko na ye. Natala na kombo ah, ok mpo na osala erreur na enveloppe ya mutu. Papa, bato nyonso batalaki bino à travers la personnalité TV nde bamonaki yo heure olobaki que pasi na bamai kokweya ba raisonner ata na eloko moko ya mokie bana na oyo baza kuna ya diaspora ba raisonner kokanisa yo na eloko ata ya mokie osomba ata kisi nde olobaki kokweya okoki omeli mai ya mabe tomoni nde bozodina mai Ata kosomba savon, liloba nini olobi na ba oyo basungi yo à travers la personnalite TV, bana na yo baza mosika kuna na London City. Merci maman lokola bokanisi ngai boza bato moko boza mitema malamu po bokanisa ngai papa ya modele oyo nakoma boye banda 80 nazwaka nakotaka na mai awa namona nanu makambo ya boye te Naye komona yango lelo mpo na bino. Bosalisi ngai mpo ekosunga ngai mpe tala bomoni bwatu natambolaka na yango na miso na bino moko bwatu tala ndenge epanzani. Mbala mosusu bokosunga ngai awa mpo naluka kamwa eloko ya kobongisa bwatu wana. Yango wana mbala mosusu nakosala nakala na kala ebwingi enveloppe oyo nakosomba kala ebwingi. Papa alobi akosomba kala ebwingi MBC bazabakana bomoni makambo oluki mama Doris Lemba na personnalité Give Madiva Westwood papa alobi akosomba ne kala kala ebwingi kala ebwingi nakosomba kala ebwingi eh. Kala ibwinge esunga ya tambola vraiment papa uh, mwa maloba lipamboli likolo ya baoyo nyonso basungi yo. Oh, merci mingi merci ndenge nalobi ndenge nalobi bosungi ngai mpenza na bosembo nyonso tozalaka soko tozalaka bato nyonso mitema malamu lokola bino bosali boye mbela mboka yango esi ebongi awa naza lisusu na likambo ya koloba te merci. Okay, papa alobi merci azosomba na ye kalai bwingi azosomba kalai bwingi bana poto na raison lisusu wenge bcbc 4 x 4 e bayembaka kalai bwingi e nga nazongi na nga mamba kala uh, mama Odette mpe napusa pembeni na mama Odette natala eloko na ye batindeli ye uh, Ok maman Odette ya yo yango wana okoloba nini na mwana oyo akanisaki oyo atalaki emission atali amoni maman Odette azosunga bana na mosala oyo alobi ayoki pasi à travers mokili ya poto alobi akanisa maman liloba nini opesi ye? Napesi bino merci maman banda na banda mosala oyo depuis 2000 ans nanu namona boye te. Nga na mona boye ata mokolo moko te na yaka na bilanga mais nanu natikala komona boye te mua cadeau ya boye na pesi bino merci ndenge na tambola boye na tambola na fievre moyen osalisa ata examen eza te ekoma kaka osombi paracetamol omeli mbongo ya kosalisa examen eza te ekomi kaka ya kolia na ka mua ndaku na futelaka na teki ekoma kaka modele wana mais awa. Faut nazwa traitement serieux po na mosala oyo nazosala eza ya makasi, nazwa mbuma kisi namela po nakoma makasi. Yango wana nazongisi merci mingi epa na bino, bino bato oyo bozolanda ngai, napesi bino merci, Nzambe abakisela bino mikolo ebele ya koleka lisusu po tokutana lisusu. Ok merci vraiment maman Odette azongisi merci wana topusani vraiment pa maman maman Julienne maman Julienne azangi kutu maloba loba bi maman Julienne ozo cartonner babi na Suisse baleli na France baleli na London baleli maman Julienne oh otiaki zakala ra to likambo nini maman Julienne te ezali sakala ah te ezali kaka nde esengo ntango namonaki bino esengo ezwaki ngai mwaye eza te yango wana ti sikoyo ngai nazosepela komona bino nazosepela komona bino nde papa alobi bandeko balobi ebele nini ngai nakoki koloba ebongo yango wana mama Ngai biso tolobi boye, biso tozali ba mama na bino, tuna na ba tata, biso bana ba mama ya ntiango na ba tata ya ntiango toyebi mosala, toza na biloko ebele awa, mais biloko wana ebele ekendaka nango pamba, bato ya kosombela biso ezalaka te. Yango wana soki bino bana na ngai boye baza kuna na ba poto na mikili kuna, soki bokoki kosunga biso Boya kosombela botindelaka biso bato basomaka biloko oyo biso ba mama bilanga oyo yaya tozosala ba client batindela biso ba client et puis eloko mosusu lisusu mama pasi mpo na nzela nzela ezali te kaka bwato moko oyo papa azalaka na yango bwato yango mpe ekufi ebongo sikoyo tokosala ndenge nini bongo yango wana ngai nazoloba boye bozela mpo boyeba bino bana na ngai bomona mosala oyo biso tosalaka na, na ntiango biso bamama na bino tosalaka oyo nduna tosalaka na oyo mujibujibu nduna na biso tobukaki yango yango nasali yango mpo bomona yango ezali lokola te elembo ndunda yango oyo mama ndunda oyo ntango kolia yango kolama kolama na bino ya bamindele te Balamba ndeni kolamba batu mwindu bana poto babi eh ma Julienne olakisa nga kolamba babi veut dire zala pembeni na bakolo po oyeba makambo eh Zanoti Nteka estade seke okati yango kaka eh, nalonga na mojibujibu boye mojibujibu olakisa ngai mama okati yango ntango olongoli kaka mitu olongoli mitu olongoli mitu okamati mwa eh, mwa eh, eh, kibi, kibi vert eh? Kibi vert eh, okamati obwaki mama na mwa litungulu na mwa tomate ya mbuma ko mama na mwa tomate ya mbuma okamati yango otie ma, mama na otie na soki mwa mwaye ezali otie mwa mbisi wana mwa mbisi wa mwa mosuni wana bon ah, mama wana mpenza papa akolia très kitoko Wana papa akolia très kitoko yango wana mama nalakisi souvenir yango oyo bino bana na biso na mikili ya poto nduna yango wana dongo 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 na biso yango nde tosalaka yango tosalaka misala awa me bato ya kosomba bazalaka te mpo na nzela ezalaka te ntango mosusu bokosala biloko oyo ekende yango pamba boye bato ya kosomba bazali te yango wana tosengi na bino Bino botindela biso ba client, ba client bazanga te. Ebongo biso pe, biso pe tobanda kokanisa bino tango nyonso. Amen. Ok, merci maman. Yango vraiment bana poto batalaki babi maman Julienne, maman Julienne bakaniseli yo na eloko oyo okanisa osomba ata mwa eloko moko ya moke esunga yo na libota liloba na moto asungi yo à partir ya mikili ya poto. Merci maman. Napesi bino merci ndenge papa alobi ndenge bandeko balobi kobanda biso tokoti na kati na zamba oyo ata mokolo moko tomona moto aya kosunga biso te yango lokola bino bosungi biso vraiment nzambe apambola bino apambola bino apambola bino na banzela na bino nyonso na mabota na biso na mabota na bino mpe na bakoko na ngai oyo bino boboti nzambe apambola naza na ya mingi ya koloba te ebongo yango nalobi boye bosungaka biso ezala kaka mbala suka te boyaka pe boyaka kotalaka biso. Soki bowuti vraiment poto ma Julien na bino kita akoyamba bino awa na lokali. Hum bakiti tokoyamba bino awa na lokali pe ata nake mbambala ndaku na ngai pe nakoyamba bino pe ata nake mbambala ba ndaku na biso tokoyamba bino ata bakiti ezali te tokovanda ata na mabele. Maman Julienne oza maman losambo okosalela bango losambo te tomoni avant tosilana awa pona eh, babi il faut kopambola bato bakaniseli bino. Oui Nzambe ya lola topesi yo merci papa po ete yo ozali malamu. Nkolo topesi yo merci po ete yo ozali kobatela biso tango nyonso. Papa kobanda mbotama na biso nanu tomoni likambo oyo te kasi na tango yo okaniseli ba bana na biso na mikili na poto bakaniseli biso yango wana ngai nasengi napesi bango na se na loboko na yo pambola bango nyoso na misala na bango na ba nzela na bango makila na yo Nzambe esukola bango nyoso ndaku mobimba bana na biso bana na bango bakoko na bango pe bango moko pe mibali na bango Nzambe yo zala kati na bango. Makila na yo Nzambe epetola moko na moko. Papa nazali kotelemela milimo nionso tu na satana bokonzi nionso tu na satana oyo ezali koya ete babebisa bana oyo ete pe babebisa mitema na bango po ete basunga biso te yango nazali kotelemela milimo nionso oyo ezali ya mabe na telemeli yango na kombo na yo Yesu Masiya amen. Amen wana bolandi vraiment prière maman Julienne merci vraiment Merci. Ok. Vraiment ambiance eza ba makasi awa ambiance eza makasi. Bongo bilanga yango oyo biso toza ebele toza ba mama ebele oyo tosala bilanga mais sikoyo ndenge namoni boye esali nga pe pasi po toza ebele ke ba mosusu bazwa ba mosusu bazwa te yango nazo loba te esengeli ko nalobi yango très bien toyebaki te esengeli bayebisa biso papa ayebi biso moko na moko po tokoka kosangana sikoyo. Okay, mama toyaka le jour toyaki awa euh, TV eza nango radio te TV eza bilili ba image eza toyaki tobondeli bato ya koloba ba mama baza témoin bato baboyi koloba Biso bilanga eza likolo kuna. Tokoma ti likolo wana na coin mama moko totuni ye question aboyi. Uh, mama yo lance kaka message na bano balandi bino ke boza ebele boza moke boza ebele toza ebele toza ebele basunga biso misala tozosala vraiment misala moko ya pasi moto akosunga biso aza te tala pe bwato bwato ezotungisa biso ata tokiti na bwato boye tokendeke mosika makolo Esengeli basunga biso, basombela biso pe bwatu po esunga esunga biso nunu toza ba mama ebele omoni biso te po toyebaki te toyebaki programme oyo te tosengi toza na posa ya lisungi na bango. Tala bango yebisa bango ke mama alobi vraiment lance message na ba diaspora nionso bazolanda biso ba oyo nionso bakola pe tomoni vraiment bato ebele baza kuna bato ebele bazolanda biso boyebi ke Bilanga ezolesa monde entier, bilanga ezosenga que batu nionso bazosala bilanga bazala en bonne sante po soki bango balembi bakoka lisusu kosala biso bilanga te. Maman lance message abi bosunga bango vraiment na bwatu. Maman continue koloba yo moko batu bazolanda bino. Eza bwatu pamba te po misala oyo esengaka mbongo. Toza na moyen te, mbongo eza te ya kosala misala. Po misala oyo tosalaka tofutaka mbongo. Mais mbongo yango ekowuta wapi? Toza na posa ya lisungi na bango basunga biso po mokolo mosusu pe toyoka esengo oyo baninga bayoki lelo. Ok merci maman alobi bango pe balingi bayoka esengo baninga bayoki lelo tokozonga na biso parce que bato ya mitema malamu balandi biso baza ebele ba mosusu bazalaki nao près te mais ba oyo bazalaki près nde bapesi ya maman Doris nde toye awa kosunga na moi lisusu maman alingi aloba kombo na yo nani pe maman okopesa age na yo maman kombo na yo nani? Kombo na ngai Petroni Luyingo. Petroni Luyingo oza, oza mukongo? Nazali muyanzi. Ah, muyanzi. Nazali muyanzi. Papa akufaki mpo na misala oyo atiki ngai natikala kobokola bana na misala oyo soko na ye nakolia te. Nzambe pesa ngai makasi, pesa ngai bolingo na kati ya libota na ngai. Bino bosunga biso. Biso tozoluka bato ya kosunga biso, bino bosunga biso na pasi oyo tozo komona banda tongo, tolie nanu te, tomeli nanu mayi te, ti mpukwa tokozwa mwa matembele toke kotokisa tobiki. Yango wana biso ba mama veve tokomi komona pasi, bato ya kobokola biso baza te. Mama Petroni oza na age nini bana poto bozolanda tala age ya mama Petroni nakoyeba age na yo mama Petroni. Eh, ngai Nga nazali Mwana 1900 combien? Mwana na Age na yo. Mwana na ngai Odile aza lokola yo. Age na yo non maman. Ngai nazali bolingo na Nzambe. Nga nazali na likambo te. Bana tongo nzala kolia te kaka mwa mai osokoli okeyi Nzambe yo opesa ngai ngai nakobika wapi? Soko nake na wenze nakende kosenga mama veve yo osalaka te yo ozuaka potopoto te yango wana Papa Leon atiki nga na misala oyo nabokoli bana. Ok mama azosenga ba lisungi bozotala mama na age oyo aza balobi aza na 87 ans aza na problème ya koyoka bomoni ata ya naotuna ye ba question esenga naloba makasi bana poto bato ya mitema malamu mbisi baza bakana namoni lisusu mama Doris Lema Diva Westwood babi mwasa mbongo maboko banque eh, Zanoti Nteka bana nchangu bozo bozo Bolamuka bana ntshangu bolamuka botala mama vevo 87 ans azosala bilanga na ye papa bazin kuna na kati ya Paris hein babi eh, eh, fola manzambi etoile mboka oko sacrifier te mbongo osomba eh, forme vraiment otali pe koto oyo eh, estage nzeke balobi les nationalistes na kati ya London City bato ya kosunga bango yoyo oyo lipamboli ya Nzambe kolanda yo mama uh, olobi lisusu nini mpo na bana na yo bazotala yo bana nyonso baza na misala te baza na misala te baza na misala te bavanda pamba mboka ebeba misala eza te soki yo oye awa yo okolia te soki yo oye awa mpasi okosomba mbuma kisi te yango wana biso toyaka awa likambo mosusu eza te koyiba te. Okay, mama aza vraiment mama veuve bomoni mama aleli alobi soki aye awa te akomela kisi te soki aye awa te akolia te ezosala vraiment ko pasi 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 na motema eh, nazanga ata maloba koloba tala age ya mama 87 ans azotelema heure bamosusu ba jeune fille baoke esala kindumba mama age oyo 87 ans atelemi aosala bilanga parce que soki atelemi te akolia te eh, bato baza ba cœur sensible bato bosungaka bato eh, Bato bazo tala biso partout dans le monde ba diaspora nionso vraiment hein bokota likambo ya maman maman aleli ezo senga tala na bwato oyo bazo kende bwato yango wana bomoni ingénieur Menti benda bwato bwato ezo kota mayi hein bwato ezo kota mayi soki vraiment maman akweyi eza risque pona ye en plus baleli pe pona likambo ya bwato baza na posa kolona bilanga mais Ba conditions eza vraiment très difficile, très difficile, très difficile, très difficile hein, botala pe cas na bango koto bato ya mitema mawa, bato basungaka hein, bato ba investissaka oyo boyaka heure ya ba ya ba ya ba ya ba propagande, toza na posa komona bino heure oyo bato bolataka babengaka bino bobetaka ba forme, bobetaka ba forme vraiment na poto kuna hein, fola manzambi estage te que les nationalistes Balobi botala pe ngambo ya koto bwato oyo c'est quoi epai ya bino babi oh tala va ba papa nde bazo souffrir bazo pangusa po bakoma kaka bakomisa ba mama bisika yango vraiment bosunga vraiment kaka nde bato basungaki tour ya liboso nayebi ke tokozonga lisusu mbala sima awa na lokali pona koya ko remettre ba mama bwatu naza vraiment na kondima ke tokozonga pona koya kosunga ba mama bazala na bwatu ya bien po basalela biso toujours eh, balonela biso ba matembela bien en plus pe baleli ke Soki bowuti poto bokita pe kotoyo boya kosombela bango biloko po babi biloko oyo bango bazolona oyo ezotulela bango ezobebela bango bazoyeba place ya kotia biloko te boya kosombaka biloko awa na presse lokwali batu nionso balanda emission oyo numero ya mama Doris eza wana soki obengi mama Doris akopesa bino numero na nga soki oye kin oza na posa ozwa matembele ndunda namoni lisusu nini wana mijibujibu bandeko na biso ya baluba hein eza nango awa bokuta yango awa Bosombi yango na prix moko ya bien na place bosomba na cher ba oyo pe baza na posa ya kosomba dejà bilanga emission ya liboso tosalaki bapesa dejà ba prix ya ba mikala problème eza te bosolaka kaka na papa kinzanza ye nde aza doyen awa papa nde akabaka akabolaka ba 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 betante et ba ba nini ba mikala. Bana poto bomoni nde na remettre ba enveloppe na bino oyo botindaki eh, ba mama mosusu balobi bazalaki te eh. Bazalaki te lokola ba oyo bawuti koloba awa na presence na ngai bazalaki na bango te mais nde boyo bazalaki oyo mpenza oyo aboyaki ngai moko nayebi ye lokola awa amoni ba enveloppe soni ezwi ye. Merci vraiment babi ba mama mosusu bazalaki te ba déclarer babi bino nyonso tokomaki place na biso te tozalaki nafandaki wana le na bokomi na nzela bwato ekangami bozokoka lisusu kokende te nazalaki kasi place ngai nafandaki nde bokomaki te bwato eza kokoka te matiti ezalaki ekangi na nzela Bomoi naloba ezalaki te. Ok merci ba maman babi baza bino bango nionso baza ba maman na bino nde bokanisi ba maman Odette bokanisi ba maman Julienne bokanisi papa Kinzaza balobi pe mbala sima bokanisa bango baleli pona bwatu mingi mingi pona bwatu ata bokanisi bango na, na ba enveloppe enveloppe te mais so bamoni kaka bwatu esala bango pe bien bakomi kokende na bango à l'aise bazozonga à l'aise na place ke batambolaka bapepaka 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 ezosala bien te. Prix ya batu yango ezalaka combien papa kinzanza? Papa kinzanza bato bazolanda biso balingi bayeba. Natindaka Julius moto akendaka na fleuve. Ye moto akenda kosomba. Alobi 120 dollars. 120 dollars. Oyo ya monene wana nasombaki yango na 120 dollars. Oyo ezalaki na 89 oyo ya moke. 89 dollars. Uh, boîte ya monene vraiment oyo ba, ba papa bazolela papa Kinzaza, mama Julienne, mama Odette, ba mama nyonso bazawa hein, babi bwatu eza 120 dollars. Nayebi que bato ya mitema malamu, nayebi que mutu moko kutu akotiaka loboko na poche abimisi na ye mpo nayebi na nga bino eh, nde bosololaka bien na la personnalité TV eh, bosunga ba mama na bwatu baleli, tala ba age na bango, tala ba nzoto na bango, tala ba age na bango, ba nzoto na bango baza vraiment il faut basala mwa eloko moko boye eh, bazokota baokita. Ndenge ngai nalobi na mama wana, lungula kitambala na motu, olingaki komona suki na ye, tala kaka boye aza wana, aza mokolo me azonyokama kotambola mpona alungwa awa ti na makolo akokuma te soki bwatu eza te. Tala omoni ndenge akomi, omoni akomi mokolo mpenza, moye eza te, yango wana. Ok, merci. Bomoni ke mama Pretonia ko mukolo, mama Julienne alingi abakisa liloba. Babi ba poto, eh, les chouchous de bana poto, mama Julienne. Poto, bonjour, bonjour. Bonjour. Napesi bino bonjour bana poto. Eloko moko nazangaki koloba mpo na nini, biso kote boye tozomona pasi mosusu, lichette pasi, bakongo pasi, babuti pasi, wana eza ya yo me oyo ya ngai mama Angele nde nazo koloba yango wana nzela nde pasi yango wana bino bamama ya poto bosunga biso mpona babiloko wana. Boti ezali 120 dollars, bwatu bwatu ezali 120 dollars, oyo ya monene wana 120 dollars. Ebongo bino bamama ya poto botalaka na ngai mama Julien nde nazo koloba mama vraiment moyen eza te, esili merci. Okay. Mama Julien abi botala nde mama Julien azoloba, mama Julien alobi bino ba mama poto bomona nde azoloba sengi na ye kaka hein, bwatu eza 120 dollars. Napesi merci na bato nyonso balandaki la personnalité TV, merci na bato nyonso bakosepela na émission oyo. Nayebisi bino bosabonner massivement na la personnalité TV, bokozala desi te parce que awa TV ezalaka radio te, TV ezala bilili. Babi awa vraiment bopesa yango confiance, oza vraiment mposa kotindela oyo na yo, oza mposa kosunga mutu nde bamama balobi makambo ya bwatu vraiment. Soki osimbami na yo, obengi numero ya mama Doris, akotindela nga mwana na ye na kokomisa na nga awa. Bino moko bozomona na bilanga, veut dire que tosali mosala émission na bilanga, tokozonga maboko pamba te. Ata bakabeli biso, bino bomoni bana poto, mais il faut mpe tosomba kaka. Bomoni nazosomba matembe na nga oyo nazonga nango ndako. Uh, mama Julienne, kokangela matembele ata ya 5000 francs mpo nakende kolia na ndako na libota na nga. Talaka nakota ekota matembe, fo nabima matembele. Kangela nga mama Julienne, lakisa no nyonso boye. Nyonso boye otieli nga 5000, pesanga na simba nano boye. Poto babi Julie Otokola, mosusu ezokweya. Julie Otokola, nayaki vraiment na bilanga, nasombi matembe na nga ya 5000. Ma Julienne, mama mama Odette, kangelanga ngo mpo ezopese na osala na émission. Omoni tozozonga biso matembe na biso, ngai na ingénieur métier tozokoba kaka, bazokangela nga mais naboyi nango simba nyonso mpo eleki kilo. Pardon, pardon, nazozonga mpe na ndunda. Mama Odette asimbela ngai, nasomi ndunda dongo dongo ezali kuna na cantine. Vraiment moyen nalakisa bino eza te vraiment mpo TV eza ngonga, TV eza ngonga, lumière ebandi okota. Merci na balandi nyonso balandi biso, merci na babone nyonso ya personnalité TV. Bosabonner massivement, massivement. Babi Dolia Kambi lelo akolia na ye bien. Bamama baleli kaka bwatu, bamama baleli, bosunga bango. Bamosusu bazalaki te, bosala injustice te, baza bamama ya bato nyonso. Bosali mpe injustice te parce que bomonaki bamama te, mais bamama bazalaki mpona ba nzela, mpona bwatu mpe mwa tokóma place oyo bazalaki ezalaki te. Bapesi bino merci, ata bazwi te, me bayebi bokanisa bango kaka. Merci na Estache Nseke, le nationaliste kuna London City. Nabosani te, uh, babengaka ye Mamukole, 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 babi mwana Petro Kongwa solo kuna London City, la prêtresse motema papa Noa, place aza, bambote ebele. Nabosani te ya Jo, ya Jo Lwemba kuna London City. Merci na Zanoti Nteka, José Marques kuna Bundes, bana Bundes nyonso napesi bino. mbote. Nabosani te chaque attaque babi aigle blanc, joyeux anniversaire d'avance da mon vieux kuna na Paname. Nabosani mpe te Zolozolo Sepeles, Zolozolo Sepeles. Toza toujours awa na kati ya lokali. Namoni lisusu Jililo Tokola, Jililo Tokola, babi mama sociale Gimfoma Badiva Westwood motema e Gimfoma Badiva Westwood, babi mwasi ya mbongo, mwasi ya mbongo bayo. Ok, merci.